N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Betuke baka kaka liboku yaye ngai dobika place bamesonika abonné s'abonner bafanatika papa maswaku bato tu balingaka ngai bokende kosabone okotala chaîne moko bamesonika mawana oke kaka kote ya coin wana ngai tala palasi mosi bamesonika s'abonner ngeme baka liboku yaye ngeme dobika place yeni mbala moko okomi s'abonner ndenge tala eloko moko ebimaka lokola ngunga eh. Lokola ngonga katoliki odobiki lisusu wana obandi kobaka banoti. Balobi abonnez-vous massivement. Kin Elengi TV yango nde makambo. Kin Elengi TV. Yannick Wenge yo nde makambo. Bonjour, bonjour. Olandanga de partout. Bonjour, bonjour, bonjour. Moto tout oyo azolanda ngai. Lelo oyo kolobela mpona musicien na biso bino boyebi musicien monene na kin azaka moko na congo meme na kin meme na congo musicien azaka moko Fally Ipupa Dicap la merveille aigle naye kolobela nde Ferre nga lelo nde elingi olobela nde Ferre Ferre obeti nzembo na yo ya français obeti nzembo ya français ebeti te oyembi français mabe meme kutu petit petit na ngai ya ya 5 ans aoyoka nzembo wana atunanga qui a chanté ça nayebisi je connais pas non nayebi ye kutu te Obeti ba nzembo no ya français ebimi mabe na ba ndenge moko boye ebimi mabe ale oloba ke nga moto ya liboso te nabeta nzembo ya français fale yoka nzembo fali te ça bouge pas yoka wana te oka decra français moko wana ezobima wana na kati tala Ferre somo eloko osala eza te kende melaka ba bangi na yo lobela bangi na yo nga nde na yo lobela mela ba bangi na yo tika Fally avanda kimia ye bongo bato mosusu omona so amoni ke eloko osala esimba te te moninga na tobandaki ne boye nga mpe nasali ekufa jamais yo otikala oboma miziki ya Fally te ata olobi na bandenge nyonso yo yebaka yango ntina Fally aboya na okosolution Fally alingaka bato bamelaka diamba te Fally alingaka bato bazalaka tout droit donc Fally amonaka okwa liboma mobo balox yango Fally alingaka kosaproche na yo mpenza te apesi mpe ovanda na yo te Ovanda na yo te obandi kokosa mwana motu ya mokie kutu mwana na kutu avanda kutu na mboka kuna soki vodacom te me ye ayebana te me ye ayebana te ye pakomotina fali monoko naloba soki ka mwana wana atie lisusu fali monoko ameki su koloba n'importe quoi na ye nga na ye toyebana Nga na ye toyebana vraiment vraiment toyebana nga na ye akanga kaka monoko ayebisa mona kiri oyo boza wana bofandi ka kiri na bino obanda lofinga fali bobobobobo kiri wana obovandi fo kiri tala mwana luka kiri na yo ya yo moko Ovandi yo moko mona kira ba mikolo ba père concert na te kira ba jeune ok kira ba jeune e eh. tama mpuku mpuku awuti na mboka kuna kote kote soki soki ya, ya basoko kuna na kati ayo oya aoloba mpe ke fali fionto fali fionto keba Keba o comprendre Fally aza moto niveau na yo te aza na papa na yo Fally soki obota avant yo oza oza pene oza mwana na ye ya mosusu ya mibale oyoki oza mwana na ye mpenza me nayebisi yo Ferre so omoni eloko kosala ye te omemi no badiama na koleka na émission te obanda kokritike Fally. Fally Fally ayebi français te Fally ayebi boye te Fally aleki na français na mosika banda leo ti mokolo mboka ekufa Fally aleki na français Fally so otali mpena motu ndenge olobela français ah motu mpenza tanga makasi mais yo ovandi na yo fionto fionto keba Ferre Fally moto ya niveau na yo te Fally moto ya niveau na yo te oka bato ba niveau na yo oyo banda ofingana omona te ke ofingana moto yango arépondra yo te okotika te oleka noka na baémission ofingana noka ye ofingana eza na sens ese biso da tomona Fally aleki na TV acritiquer Ferre eloba Fally yango ameli diamba akomi lokola Ferre Fally mpe amela bangi te na ndeni Fally amela musicien na bino azaka moko na Kongo azaka Fally Elma Tokos na bi Ferre aoleka na émission toujours acritiquer Fally Fally ayebi français. Mais pourquoi pas rien elekaki na émission abandi oloba français po toyebaki ye te? Ferre kuta oyembi nzembo kuta français, olati lokwa moto na temple ya banganga. Nakompana mpe nzembo yango te, nazala mpe na kosa nango te. Ferre, elongo nga na yo biso, tika mwana bato moke avanda, kotinda su mwana na moke te aya komanquer Fally, parce que Fally aza papa na ye. Biso mo toloba so Fally abota avant, mais petit wana ninga azala na ntanga komoni te. Kuti natangi kombo na bana bwaki libanga, natanga komoni te. Na ndeni nakotanga kombo moto moko auta zamba soki Vodacom te, boso bapomba wana te, balongoli mpena bapomba wana. Nga na mpena selekele mwa mwana na ya moke mopete bambata nde na beka aleki na nga peti mpena bambata. E boniso bouti mboka, en plus ozalaka na congolais te, ozalaka na congolais te, mais olinga osiama, osiamela Fally na mabele na ye. Ese yo obika? Tala papa echange, moke ekiri ya bien, ekiri ya bien. Apesa ko conseil bien. Nalobi ngo makasi, nalobi ngo makasi. Banda kokota na ekiri ya bato badiambere, nayebi te te soki okomela yango, parce que obula su te, koma moke mikolo, koma omela na yo, omelaka na yo yango, okoma no manquer bamikolo ko. Merci, napesi bino bamerci mingi, bato bolanda nga, bos'abonner toujours na Kini Elengi, bos'abonner na chaîne na bino o petite na bino petite, po je suis pas grand na moke petite na bino. Nasala toujours bémission pour famille. Apesi bambote na ngai lisusu aye moko président Tokos ngo tobenge Aigle. Napesi mpena mbote na ngai na président na ngai Aigle Tokos. Lisu mbote na ngai président Jorvi, président Jorsa, mwana motu ya mokie kutu, mwana na kutu avanda kutu na mboka kuna soki Vodacom te, ye ayebana te, me ye ayebana te. Ye pakomotina Fally monoko. Naloba soki ka mwana wana ateli su Fally monoko, ameki su koloba n'importe quoi na ye, nga na ye toyebana, nga na ye toyebana, vraiment vraiment toyebana. Nga na ye akangaka monoko, ayebisa mona ekiri oyo boza wana, bovandika ekiri na bino, obanda lofinga Fally bolobolobo. Ekiri wana oyo bovandi fo ekiri, tala mwana, luka ekiri na yo ya yo moko, ovandi yo moko, mona ekiri bamikolo bapeka conseil bango te. Luka ekiri bajeune, ok, ekiri bajeune e tama mpuku mpuku awuti na mboka kuna kote kote soki soki ya basoko kuna na kati ayo oya. Aoloba mpe ke Fally fionto, Fally fionto. Keba, keba, ocomprendre. Fally aza moto niveau na yo te, aza na papa na yo. Fally soki obota avant yo mola pa onga mpenza ozala mwana na ye ya mosusu ya mibale. Oyoki mwana mwana na ye mpona me nayebisi yo Ferre so omoni eloko kosala ye te, omemi no badiama no koleka na émission te, bana okritike Fally. Fally ayebi français te, Fally ayebi boye te, Fally aleki na français na mosika. Bana leo ti mokolo mboka ekufa, Fally aleki na français. Fally so otali mpena motu ndenge olobela français, ah, motu mpenza tanga makasi. Me yo ovandi na yo fionto fionto, keba Ferre. Fally moto ya niveau na yo te, Fally moto ya niveau na yo te. Oka bato ba niveau na yo oyo bana ofingana, omona te ke ofingana moto yango arépondra yo te, okotika te oleka noka na baémission ofingana noka ye ofingana, eza na sens. Ese biso da tomona Fally aleki na TV bakritike Ferre, eloba Fally yango ameli diamba, akomi lokola Ferre. Fally mpe amela bangi te, na ndeni Fally amela bangi? Cameroun mwana wana oyemba nzembo ya Fally, aoyemba ngo na façon na bango mpona ya bacamerounais. Ferre okomi okritike na mwana bato ya mokili. Ah Ferre, vous êtes grand, mwana bato moke yaya asali o nini? Oh, Fally vantard e vantard te na Congo na biso. Boolobaki apesi apesi mwana wana ya Cameroun mbongo, biso awa bana ya Congo basouffrir. Mwana wana ayembi nzembo ya Fally, en plus mpe aoyemba yango ezosekisa nanu, ezosala na mwa bien. Nga Fally, nga pupa, ocomprendre. Ferre yo so okabaka te ya bato nyonso te. Oyo Fally vantard, vantard te, apesi na ye na kima mpe na bakongwa apesaka so aza yango apiaka. Eza teke moni teke obimisika obimisika mbongo papapa okabi, toyebi Fally akabaka. Ferre okabaka te. Nayebi bandeko nanga baka fanatique na yo bakenda bakote obeta banini, bazonga na eloko te, bazonga makolo. Me nga mpenza nakenda Fally obeta boye, transport nazonga e ta baFerre. Ferre tika bilobaloba, tika nzembo français oyo obeti ya mabe wana ecartonne kutu te, olati lokwa moto oza atamble ya banganga. E Nzambe nanga, Fally mpe okolakisa bango kolata te. Nzambe aloba Elmar, okolakisa bango mpenza nde balataka te. Aigle, olakisa bango nde balata te mpenza. Nzambe nanga, bakolata lokola bana batemple. Nzambe ya ngai, Ferre, conseil gratuit po conseil ezalaka gratuit, eza te ya mbongo nini te. Conseil gratuit, tika Fally abeta miziki na ye ndenge esengeli, tika Fally abeta ntule na ye ndenge esengeli. Fally asombi montre moko cher. Ferre motali omwa teke olandaka ye, akokosa nayokaka banzembo no tolandaka ye ndenge oyebi asombi montre, ndenge ke oyebi ayeba mpe français mabe. Ntango oyo Ferre longwa kuna moto badiamba moko boye, nasalaka toujours bémission mpo Fally. Apesi bambote na ngai lisusu na ye moko président Tokos ngo tobenge Aigle. Napesi mpena mbote na ngai na président na ngai Aigle Tokos, lisusu mbote na ngai président Jorvi, président Jorvi, Jorvi Mwanda kwa babi soki yo te na théâtral mobulu. Président Jorvi, barespect ebele. Napesi lisusu mbote na ngai na mama na ngai moko, mama. yo te, mawa trop. Pesi mbote na nga na famille Nzoko, tambo wana famille Nzoko, bambote ebele. Pesi mbote na nga, ah, so na bino aloba nkombo na ye, yaka moto ya fere na obwaka yo te, obwaka yo te, otuna ngo obwaka ngai kwami ke otuna fere. Fere abwaka yo, nga nalobako te. Lisusu bambote na vie na nga moko, babi babi soki yo te ma trop na makolo ballon na mo Shadrack Tokos. Babi basi nga nabosani so moto moko me nabosana ye te, Abeda Shupa Kobongos. Babi soki yo te matolo. Mpe susu mbote na nga joueur na nga mwana makasi Samuel Eto'o, Tokos, Tokos, Tokos. Lisusu mbote na nga, ah, Eric Mandala e mama papa Beri Tokos, mbote ebele kaka. Mwana bino oyo bosoutenir nga, eza mpena na baposa basoutien tous les motu oyo ayebi aza fanatique ya Fally. Pardon, botika ngai te, botika ngai te, na mposa mosala ekende bien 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 bien. Botika ngai te, na mposa nsu te. Macron, Macron 6, babi joueur na biso kala to oyo abeta na ba RDC ko. Botika ngai te, aza mwana na bino, na mwana bino ya Congo, na moto mosusu te, na kino 100%.